En tout cas, message nazali na yango eza ya koloba merci. Hein, koloba grand merci na mokonzi ya mboka, mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na volonté na ye moko aloba atiaki loboko na poche pour na réhabilitation ya stade oyo. Parce que le stade des martyrs, le stade de monene ya mboka na biso RDC, andima kite ke ba match a Léopard kende ko betama musika na Kisasa. Alingi ke ba stade ba match nyonso betama awa na stade des martyrs yango mokonzi mboka abimisi ba moyen nyonso oyo esengeli pona to changer pelouse oyo umeli ezali pelouse synthétique ya première génération to tia pelouse moderne oyo ya sika to tia minda ya sika ba kiti ya bien donc tout ce qui est à aménager est à l'aménager yango momoni ngai en tant que ministre des sports lelo na awa ko lancer ba travaux oyo pona to zongisela ba congolais ba kinois stade ya kitoko pona lokumu ya mboka na biso RDC.